Yo oyekoli konager? Nayebi te. Yango wana osenga Gentiny Ngobila mpenza aluka atalaka so bato mosusu bazokontinue te komelaka biloko oyo asili kopekisa na Kisasa, parce que oyo alobaki manso wana, toyebi ke avandaka na Kingabwati. Wana eza bilobela mwanza. Ntango aza koloba ngo mpe na lingala, ayekoyekola lingala mpe na Kisasa awa, ozomona nde eloko ya mawa nde yango wana. Moi, je pense que le plus important mpo na biso, maloba ya motuya eza maloba oyo eza kobima kaka na monoko ya mokonzi ya mboka. Mais so omoni mutu oyo nage na fleuve na lingala yango mpe ozoyoka vraiment. Donc yo oza na boule ke anage sa boule ne eza nini, tokokima. Mais so omoni ke esika biso tokokima mpo tokende kobatama na nzoka eza ndako na yo, to obatama na ndako no sikoyo. Obatama na ndako, moto azobengana yo. Kasi ocomprendre sikoyo te, toye kobatama sikoyo na ndako na yo, eza bien. Kimono eza elamba, ezalaka nango elamba normal. Eza tenue ya sport. Te. Okosala nini na politique? Te, omonaki yango na kati ya bureau. Ozalaka trop direct. Mais voyons voir, boye nazala indirect ndenge nini? Ngaka moto aba uppercut te, ngaka moto direct de gauche. Yo crochet mbango. Nga mbala moko. MONUSCO, il faut akende. Toza kosenga butu moi ke bato wana bakende. Ce sont des commerçants, des touristes armés, des gens très dangereux. Bayeli biso makambo mabe mingi awa: trafic ya drogue, pédophilie, pornographie, komela bangi. Topesa chance te na bandoki. Bandoki nde baopposant to bato ya libanda? Sikoyo pour le moment opposition eza te na Congo. Te, opposition eza. Est ce que yo bando ndima no UDPS na opposition? Na pour le moment opposition eza nango te. Bongo Lamuka? Lamuka nde nini? Di mwana Lamuka, nani aza leader na Lamuka? Mozito azwa. Tala. Ndenge émission ezokota. Nakoya kobenga Jekoko pamba. Alo, ngai awa sante eza misunga ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, Misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois, mpo ete mokolo akobela, Misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, Misunga akozwa charge na yo, okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki motu oyo Misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, Misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na Misunga. Ta santé, c'est ta vie. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala, twende. X Bass Marandura. Frank Stemay. Mbote bandeko batali bayebanso bozwi libaku malamu ya kolanda Politique Info, émission na biso, émission na bino oyo mpenza bolingaka mingi awa na Africa Info. Donc chaîne na biso oyo ememelaka biso basango au moment opportun. Lelo tozali mpenza na esengo ya koyebisa bino ke toyambi mwana mboka moko bolingaka ye mpe mingi, surtout bino baye bozali libanda bolingaka koyoka, mpo aza moto ya franc parler. Ye alobaka ke jusque là atikala nano kozala lâche te, agardaka toujours baposition na ye du début jusqu'aujourd'hui. Lui, c'est Claude Machala. Claude Machala azali au cadre ya PPRD, Parti du Peuple pour la Reconstruction et la Démocratie, azali membre ya FCC, Front Commun pour le Congo, baoyo bazali ko soutenir vision ya ancien chef de l'État Joseph Kabila Kabange, autorité morale ya FCC. Elongo na Claude Machala nde tokosolola mwa ebele oyo etali politique ya mboka na biso. Boyebi actualité esika nini ezali kotourne. Tofongoli kamera soki Chateau aza na biso elongo, topesa ye mbote. Mwana mboka Claude Machala, mbote na yo. Mbote ndeko. Boni santé? Non, Nzambe asala. Voilà, Claude Machala, ozali moko ya bayi politiki oyo Congo démocratique penza eyebi. Motuna na biso ya kofongola émission ezali toyeba kozalaka acteur politique ndenge nini okosala lecture ya situation politique ya mboka na biso, ezali malamu to mwa mbilinga mbilinga ezali? Non, merci beaucoup pour la motuna. D'entrée de jeu, nga nakoyebisa yo que situation politique ya mboka eza malamu. Il faut banso totia na mayele na biso, totia na mitu na biso que toza kovivre expérience moko inédite. Toza kovivre eloko moko na mokili nano esalama te, surtout dans le monde politique. C'est-à-dire oyo aza kokamba mboka azali oyo lobi azalaki kolokola adversaire na biso. Aza na majorité te, mais biso baye toza na majorité, tondimi kocompose kokonza mboka elongo. Et pour cela todéroger, c'est-à-dire toboyi na kotosa mpenza oyo barègle ya démocratie na bamboka mosusu eza koloba, kosenga, koexige. Tolobi te, biso banso toali bana ekolo moko. Obe ndenge mokonzi oyo akala aza koloba, Mzee Joseph Kabila Kabange aza koloba, ce n'est qu'ensemble, elongo nde tokoki kotonga mboka. Tolobi te, tika toexpérimente nano eloko oyo eza inédit. Yango nde omoni bayidongolo miso baa na pongi te. Na lolenge nini? Mpo na bango ezalaki ke tosala ata mikolo mibale elongo te, bamona topanzani, ekomi o moto ngambo na ye, o ngambo na ye, bilobaloba ekota, Satana akotela biso, moto epela. Me ndenge makambo eza kokenda, eza so na bacalcule na bango te. Yango nakoyebisa yo ke biso baoyo toza na ekolo mosusu te kaka Congo oyo, biso baoyo tosila kolakisa bolingo to passion na biso mpona Congo, toza koloba ke mboka eza malamu, touti mosika. Eya lokola moto abelaki pendant longtemps, ntango asilisi kisi, monganga alobi te, okoki kozonga sikoyo na cité, mais avant obanda misala ya makasi to kokima mbango, il faut susu mwa repos. Mais repos esili kosila, sika etikali moke tobanda mbango mpo tokende kokutana to korejoindre baoyo mosusu basilaka kokende mwa liboso koleka biso. Nanu mpe bakomi kaka te, mpo lelo mokili ya lelo wapi te pasi eza, eza partout, pasi ezali partout, baproblème ezali. Donc partout bainondation ezali. Donc ozomona, totika kokanisaka ke Congo eza lokola mboka moko eza na sa moi te. Ekolo nyonso to eza na se ya moi eza na mikakatano, eza na mikakatano nango, eza na baproblème nango. Mais mokonzi ya mboka Fatshi na Mzee Joseph Kabila Kabange basali ke to réussir exploit moko oyo na histoire politique d'abord ya Afrique nano esalama te. Wana coalition. E oyo mpe na mokili, ndenge mokili elingaka, ndenge mokili ezalaka, moto na moto na mwa goigoi na ye, mwa lolendo na ye, expérience oyo ya coalition. Nano esalama te. Voilà, déjà ntango ozoloba boye, tozongi mwa makanisi nsima. Toyebi ke mwana mboka Claude Mashala mpenza atikala kondima lingomba politiki oyo ya UDPS te na lolenge na bango ya komonela makambo. Mpenza divergence politique ezalaka wana na baide oyo yo banda komona ka on dirait bazo distraire peuple congolais. Mais lelo ekosangana ensemble, ondimi yango na motema na yo ya solo to ondimi yango kaka mpo autorité morale nde atindi bondima yango? Nalobi boye, oyebi ngai naza moto oyo nakoli na botosi, na fidélité et puis na loyauté. C'est normal que lisolo ya Vita Club to V Club okoki kobeta yango esika DCMP, bato ya DCMP baza te. Lisolo mpe ya bato ya DCMP okobeta yango esika bato ya FIBO baza te. Mokomona ntango ngonga ebetaka, esengeli ke Léopard ekende kokutana na ekipe songolo pakala ekolo mosusu, bakozwa bayi babeti ndembo ya Renaissance, ndambo ya DCMP, ndambo ya V Club. Ntango basangani, biso banso ntango tokendaka na stade wana kokumisa Léopard, toponaka susu te soki Bankambo auta wapi, soki Bolasi. Bolasi auti wapi, soki Matampi auti wapi, Kimwani auti wapi, Meshak auti wapi, tomona kobe intérêt ya ekolo. Donc lelo oyo eza kosalema eza lokola Léopard. Ah bon? Mais moto na moto soki azongi na équipe na ye, aza mpe na bastratégie na ye. Mais pour le moment toali lokola biso banso na kati ya équipe nationale, esengeli tosungana. Eza kaka mpo bobangaki nde kokende te, parce que eloko nini ezokamwisa bato? Bobimisi majorité, mais la présidence boéchoué. Est ce que balangage tolobi bien biso te, mais oyo elobamaka na cité ke yai seki yai, et puis ndeko na biso video ezocircule, ezosala buzz ya ndeko na bino Doni ya Kilanga ya PPRD oyo azali koconfirme ke rais nde apesaki bokonzi epai ya mokonzi ya mboka Fatshi. Eza bosangani boyokani na bino te nde esalaki lelo oyo coalition ekoma effective? Nayebi te pourquoi il faut s'attarder na badetail moko oyo eza kopesaka bato ya bilobela, bato ya songisongi, mitema ya mabe mwa chance moko ya koloba. Est-ce que c'est vraiment important au jour d'aujourd'hui ya oyebisa ngai tala Doni alobaki boye? Le PPRD, c'est un parti de masse, c'est des millions de gens baa na kati ya PPRD. Il faut tos'attarder kaka na likambo moko? Oza sûr ke bao nyonso tu ntongo midi poka bakendaka misa ya 5 heures du matin na katholiko to bakendaka veille pa Mukuna, oza sûr na mitema na bango bakozala mwa masumu te? Nano omona te moto abimi na kuzu akei oyo nake prière? Mais toyebi Je pense que toboya kopesa badongolo miso chance. Je crois que mokonzi ya mboka ye moko asili koloba ya pas très longtemps que voilà, akanisaki ke baoyo nyonso tu bazali en face na ye baa bandeko, baye komona ke baa bandoki. Mpo bakabwani na ye politiquement? Non, omoni, bakabwani politiquement te, parce que butu moi toza koyoka, toza komona oyo bazoloba, oyo baza kosala. Moko na bango akendaka ti mosika, alobi bakosalaka manso ke mobulu ezala na kati ya mboka, moto ezala ya kopela, de façon à ce que bapaya oyo baza na makanisi ya koya koinvestir awa babanga baya te, alors que toza na besoin ya bana na biso bakende kelasi, toza na besoin ya mino to bamédicament ekota na balopitalo, toza na besoin ya bao bakosalisa totonga banzela ebele, totonga bandako ya sika, tosala, tosala, tosala. Me yoka maloba wana. Bazalaki na choc ya bobotoli bango bokonzi oyo bango bazwaki mpe bopesi yango bandeko Nayebi mosusu. te, yo osalaka na CENI to na cour Nalobi constitutionnelle? bien ke motuna na ngai ezali motuna oyo tolokoti yango na oyo nyonso Ngai elobamaka mpe na secteur natuni yo. politique. Mabe sikoyo ezali yo koluka te ozala porte parole ya bajuge ya nzela. Mais tomemaka désira te pas acteur politique pour éclairer opinion. Non mais justement, il faut pas trop revenir encore sur ça. Il y a un chef de l'État qui a été élu, point. Sika oyo, il n'est pas dans la politique à main tendue. C'est une main à saisir. Ce qu'on saisir à côté, le train va continuer sa marche. Eza te oyo balobi. Non, il faut toujours éviter bino ba média bana responsabilité mo monene. Ya lelo bokoma lokola ba porte parole ya bato oyo bakanisa ke bango na mabumu ya bamama na bango basala mbula misato. Donc ntango baboti bango mbala moko babandi mbangu te. Je crois que l'essentiel ici, c'est ce qui nous unit. Omoni eza te o po songolo soki abungaki mwa liloba to makanisi yango nde tovandela tongo midi. Nano omona te moto mwasi afingi mama ya mobali to mobali afingi mama ya mwasi, mais omoni bakontinue libala na bango, baboti na mwana to mobali ya insiste ke bapesa kaka mwana wana soki aza ya mwasi kombo ya bokilo na ye ya mwasi. Oyo ye afingaki mwasi mpe alobi te oyo mwana oyo naboti oyo kaka ye fo azala ndoi ya mama. Mais pourtant kofinga ezalaki na kati. Sukasuka bamosusu bayenda kosomba ti bantaba na Mariano mpo bafuta ba amende banini tout ça là, mais oh, 30 ans, 50 ans de mariage. Donc je pense que to privilégier intérêt à communauté, to privilégier lolendo ya kazaka te, parce que bibonga oyo toza lelo liboso na biso bamosusu bayaki na bibonga wana. Tokolekaka mokili ekotikala, mais nini tokotika na histoire ya mboka oyo, c'est ça le plus important. Voilà Claude Machala, mais tant ozoloba boye, avant tosimba non retraite politique ya FCC, tozonga kaka wana na mesikolobi, to s'attarder wana te, mais mikolo euti koleka basengaki bino boyekola konager. Yo oyekoli konager? Nayebi te, oyebi yango wana osenga Gentiny Ngobila mpenza aluka atalaka so bato mosusu bazokontinue te komelaka biloko oyo asili kopekisa na Kisasa. Omoni? Hein? Parce que oyo alobaki manso wana toyebi ke avandaka na Kingabwa te. Nano yoka te na Kingabwa mpe bato bazindi na mai, pourtant bango bavanda pembeni ebale. Eza te mpo ndako na bino ezalaka pembeni ya botonga pembeni ya régie des eaux nde bokofuta facture te. Oyoki wana eza bilobela mwanza. Ntango aza koloba ngo mpe na lingala, ayekoyekola lingala mpe na Kisasa awa. Ozomona nde eloko ya mawa nde yango wana. Moi je pense que le plus important mpo na biso, maloba ya motuya eza maloba oyo eza kobima kaka na monoko ya mokonzi ya mboka. Ye nde baromètre, ye nde unité de mesure. Unité de mesure eza nde ye. Hein? Eza te mpo mutu mosusu, bon, système ya miso makasi ndoki te. Omoni barambo ya bathéâtre, tout toyebi Rambo azalaka na film, barambo na ntina bathéâtre bakoma abimi na ye, donc yankesa modega o ngai boni koyo na lisusu. Waki kinwa yo ozomema na makambo oyo, mais hyperkit, lisolo ya hyperkit esali polémique, abi faut tala poids na yo po beta hyperkit po eza hyperkit politique. Ancien boxeur moto alobaki. Oyebi moto nano okutana na ye te, kokanela ye te, ocomprendre. Eza jo moko boye na Facebook afinga nga trop, aloba na makambo mosusu soki nalobi awa ekozala bien te mpona bao balingaka yo mingi, balingaka émission na yo. Vraiment. Mais Nzambe na kisongisongi na ye asalake na 4e niveau ya immeuble moko na Kisasa awa. Bokutani. Nga nazokota na ascenseur, nzoka ye nakuti na kati ya ascenseur. Sikoyo. Boule sikoyo toyaka biso te na kati ya ascenseur. Bagarre mpe ko malili mpe na ascenseur namoni moto akomotoka. Bagarre ko nasali mpe natune me eza yo te o te ndeko omoni ngai nabelaka tension. Oh. Na moto ya lipaso. Mbingazo. Avivre nga live sikoyo. Amoni mbingazo. Leka bagata. Gabarit hors norme. Donc esali ye somo. Moto yango afinga na bareseau. Ah, yeyo. Bobunda sikoyo. Eh, kobunda te eloba petit na nga saisai tension. Tension kaka. Boloba te. Akitaki na étage okuti fallait pas akita. Oh. Namonaki bien afinaki na deuxième. Mais akita na troisième. Ça c'est fort. Vraiment, eza Claude Machala, motuna moko balobaki ndeko Steve kozanga te motuna oyo ezoswa bato. Mboka kaka na mbutu mbutu boye, kote oyo MONUSCO ekende, kote oyo nini ekende, mais FCC bake retraite politique. Ole ba se soucier na mboka. Claude Machala, retraite politique wana esalama na Congo central oyo ezosila lelo ya ba président to ba chef ya ba regroupement politique ya FCC, objet nango eza nini? Nga na koyebisa yo boye ndeko. D'abord tobanda likambo ya MONUSCO. Je crois que ça fait plusieurs années naza moko ya ba oyo kobanda toyaka na aventurier moko ya Martin Kobler. Toza kosenga butu moi ke bato wana bakende. Ce sont des commerçants, des touristes armés, des gens très dangereux. Bayeli biso makambo mabe mingi awa. Trafic à drogue, pédophilie, pornographie, komela bangi, surtout baye na Kisasa awa, ntango bayaka kotonda awa. Ba loyer awa emataka lokola soki likambo mosusu. Bandeko bakokufa tongo midi pokwa na Beni. Bango bakotondisaka mbongo na mabenga, eloko bakosala eza te. C'est là où je suis de cœur avec bandeko ya Beni, Butembo, Goma, MONUSCO il faut akende. Ndeko moko Alusha akufaki obadi. Mais voilà, enquête pe esalami te. Toyoki te Akaja alobi. Toyoki te Human Rights Watch alobi. Toyoki te soki la- Azado. Ah, soki Asado, oh, la voix de sans vue ou sans voix. Eloko te. Et dérange bino, hein, ba ONG wana. Mais parce que ce sont des petits trafiquants. Oh. Des petits trafiquants, des laquais, des marches-paix des impérialistes. Ok. Donc, jamais okoyokaka bango bako prôner ba sanctions contre Sarkozy. Pourtant, tout le monde sait que Sarkozy a fait assassiner Kadhafi. Jamais okoyokaka bango baza ko prôner ba sanctions contre Bush, qui a détruit l'Irak et la Libye. Jamais okoyokaka bango bako prôner ba sanctions contre la France, contre le président français X, Y, Z, autorité militaire. Mais la Il y a Syrie, occidentaux. au moins, Martine, dans la sanction. Mais les sanctions, c'est juste contre les autorités syriennes. Ils sont là en train d'encourager un coup d'État qui a eu lieu dans Bolivie. Mais tout ça, ça doit s'arrêter. Ça doit s'arrêter. Pour nous autres, je pense que la MONUSCO, c'est une bande de touristes. Comment ça? Et de C'est tout. vous qui les avez appelés S'il vous plaît. pour que Bacha Kimia. Mais oui, on peut se tromper. Nul n'est parfait. Kaka babiso to Bobenga to Monique. bengaka bango, je pense que le chef de l'État, 2 ans avant mandat na ye sila, Asenga lo bakende. asengaki ke Bakende. totala ndenge bakokende graduellement. Au jour d'aujourd'hui, China Rambo aza na raison. Tala nde bana Beni batomboki. Pétition yango wana na Goma, bazosenga ke bamona so ata motuka moko ya MONUSCO ezo circuler te. Et na esprit na bango ya moyibi, mituka sikoyo nyonso to bakimisi yango na Rwanda na Uganda. Ba partenaire na bino? Non, ce sont des pays voisins. Oh, Tant bah, que le Congo sera là, nous n'aurons pour voisins que Les le Rwanda, Rwanda, le Burundi, Ouganda, la Tanzanie, la Zambie. la Zambie, l'Angola, le Congo-Brazzaville et la République centrafricaine. Et le Soudan, bien sûr. Donc on ne pourra jamais se départir de nos voisins là. Bato balingaka te bamona bino na ba approche politique oyo bozalaka nango na Rwanda. Depuis Pourquoi? toujours, Ça, c'était c'est, non, on a un complexe moko inutile. Po bango nde bazalaka accusé selon bato bazalaka na est wana ke bango nde bayaka koboma bango na ba Non, force mais négative. non. Et aussi nous accusent aussi. que nous entretenons les FDLR. Donc, je pense qu'à ce niveau-là, je suis plus que clair. La MONUSCO, si ça ne dépendait que de moi, il fallait kobengana bango. Ce sont des gens qui nous auront rendu de trop mauvais services. Je veux bien, le chef de l'État a lié na devoir de réserve, il y a l'aspect diplomatique. C'est normal qu'il essaie d'organiser les choses. Non, voilà, il faut qu'il y ait des échanges entre ba touristes et armée wana na armée na biso de façon à ce que ozalaka trop direct. Mais voyons voir. Boye nazala indirect ndenge nini? Ngaka moto aba hypercute te, ngaka moto direct de gauche. Yo crochet mbango. Na mbala moko. Ngaka moto aba hypercute, hypercute retard. Mais côté na bino bokomi ba kimono, yo ozokima, yo olingi kaka crochet, mais déjà mpe mwa deboki. Nga moko na maître. Moni, nga mwana na maître. Nga mwana wa britannique. Tokomi otala ba discipline, côté au judo, yo oza boxeur, fighter, toyeba te. Ngai nazalaka na ngai maître. Nga mwana wa britannique wana ebai nango. Ozomona nga génération na nga na Matete ebandi, nga génération na nga génération ya Jean-Paul Engambe, Esobe Gabanyama Netumba, ozwi Salo, ozwi Marai Marai, biloko moko wana. C'est ça ba génération na ngai. Bamasa na nga bazingo bani. Biso peut-être bo bapère bazalaki un peu trop sévère, bon. Ba esali ke esali ke chic tout ce que tu veux. Hein? Mais nde masa na nga Félix Wazekwa ayebi, donc loboko pe lokolo toujours. Donc ce n'est pas pour rien que moto wana na deuxième étage. Pour te fallait ate akiti na troisième au lieu de deuxième. Po vivre eloko moko ezalaka te. Yango bokomomema sportivité agressive na politique. Balobi bongo te. Hein? Balobi bongo te. Kimono eza elamba ezalaka nango elamba normal. Mais eza tenue ya sport. Te, okolata kosala nini na politique? Te. Omonaki yango na kati ya bureau. Tomonaki yango na balabala. Na matinée. Mais oui, azo conseiller bato ke non mpona kogarde bokundu bwa nzoto. Hein? Nzoto eza na bopikiliki. Il faut moi sport, il faut kotoka. Hein? Donc il faut nzoto ezala toujours en forme. Il faut que bakonzi ya likolo balakisaka sikoyo base ke non eloko eleki sport eza te. Te, nga aza communicologue. Moni eloko eleki sport eleki ezalaka na signification nango. Sport biso ezalaka sport kaka. Donc il faut avoir être sain d'esprit et sain de corps. Un analyste politique a publié, a tweeté, a dit on vous apprend à nager mais vous portez des kimonos. Non, non, on n'a pas besoin d'apprendre à nager parce que fleuve eza mosika. Oyebi ke bandako eza pembeni na mai ya makelele, mai ya kalamu ezindaki mpe. Donc konager, soki oza pena mwana kini, ya wana moto alobi makambo wana, amoni aza mwana kini te. Omoni, soki na kinois, kinois mpenza donc ya génération na ngai, ayebi nini? Donc ayebi nini l'eau vert. Omoni, kinois mpenza ya âge na ngai, ayebi nini l'eau vert. Ayebi nini mai ya Pakadjuma. Ayebi nini mai ya Kalamu, ayebi nini mai ya Njili. Donc kinois mpenza oyo kinois ya âge na ngai. Ayebi tourbillon. Ba alors soko omoni to mai toni kosola kota Goudir na Kingabwa. Ayebi yango. Mais soko omoni mutu oyo nage na fleuve, Na fleuve. Na lingala yango mpo ozoyoka vraiment, donc soki okeleka banzela mosusu baya ba récupérer yo na balingala bongo. Ah, ba démonter yo, hein. Mais oh, Paul Obani ezalaka moko ya langue ya Congo, donc eza nango problème te. Yo oza na problème ya kinois. Aloba na langue moko eza lokola lingala. Mais eza lingala Ya lingala te. Donc po bato mosusu ba comprendre, faut ba interprète. Donc kinois nyonso tu ndenge aza wana, ayebi ndenge konager. Ozomona? Un vrai kinois. Ah oui. Mais ye soki alobaki kaka na ndenge nini toyebi te. Mais toyebi ke bana kinga bana kinga mosusu bazinda mpe na mai. To motu mosusu yo oza na boule ke anage, sa boule ne eza nini tokokima. Mais oso omoni ke esika biso tokokima mpo tokende kobatama na nzoka eza ndako na yo. Toye kobatama na ndako no sikoyo. Oh. Obatama na ndako moto azobenga na yo. Kasi o comprendre sikoyo te. Toye kobatama sikoyo na ndako na yo. Eza bien. Moni traumatisme olukela mwasi na bana na yo. Je crois que le plus important ici ezali tosangana. Tozala elongo. Retraite politique ya FCC. Retraite politique, bon, c'est quelque chose de normal. Nous avons été à une matinée politique à Lubumbashi. C'était plus pour to mitala na talatala. Toyeba pourquoi ça n'a pas marché À la à tel ou tel autre niveau. Ya maponami esili koleka. Est-ce que ba ambition na biso, objectif na biso ezalaki atteint? Est-ce que parmi nous tout le monde est clean par rapport à la discipline? Est-ce que parmi nous, il n'y a pas de potentiel traître? Est-ce que parmi nous, ba idée nini lisusu ya malamu oyo baninga bapesaka tosalelaki te? Donc ezalaki une sorte ya examen de conscience auto-évalué. Donc c'était ça. On est salamaki na niveau ya PPRD. Le PPRD, c'est le parti locomotive ya ya FCC. Alors sikoyo bandeko ya FCC bango mpe bas'organiser avec le PPRD, avec bamema le même débat pratiquement na niveau ya plateforme. Et ce n'est que ça. Il n'y a pas quelque chose de sorcier qui a été fait là-bas. Olobaki likambo moko, oh non, omoni baproblème eza na Est nde moment, mais justement il faut réfléchir na niveau ya plateforme oyo ezali na pouvoir na baninga mosusu mpo toyeba baidée nini tokoki kopesa na mokonzi ya mboka oyo ekoki kosala ke ce n'est pas qu'on va arrêter la nature, parce que la nature, on ne sait toujours pas l'arrêter, mais là où on peut faire quelque chose pour nous éviter certains désastres, badrame mosusu, stratégie nini tokoki koyebisa mokonzi ya mboka, idée nini tokoki kopesa na gouvernement ya mboka de façon à ce que milelo soit esila to ediminue et que vision, programme ya gouvernement, vision eza ya mokonzi ya mboka lelo et atteindre vraiment le bon port, et de façon à ce que quand il faudra rendre compte, azalaka ye moko te responsable. Toza prêt ya kopartager et le passif et l'actif avec lui. Mais il faudra que cela se fasse en toute responsabilité. Et quand on dit en toute responsabilité, toi, Mikolo, il faut tous se mettre autour d'une table et tout refixer les règles kogénérer kokonza biso et toyeba mpe kose sanctionner soit positivement ou négativement. Ou négativement. Donc ce n'est que ça, pas autre chose. Mais déjà na motuna eloko moko oti koloba awa elakisi oza na discours moko très politique que nous félicitons, oza plus rassembleur, mais tozongi kaka na bafamille politique. Bandeko ya famille politique ya chef de l'État oyo bino boza na problème na ye te, mais bango bazo accuser que bino bozosala nyonso mpo ye aéchoué. Après boya ce qu'on a discours ya kolakisa ke voilà, bato yango oyo bopesaki confiance baéchoué. C'est la cause oyo to mosusu bandeko oyo baba bakinois te nde bazokomema mwa menace wana, babi mwa bacroc-en-jambe ezali. Chef de l'État nommé bato na SNCC, ministre ya portefeuille aza ya FCC aboyi chef de l'État kosala boye, mwa mamo boye, mwa bacomplication. On vous accuse quelque part ke bozomema chef de l'État na échec. Ozomona te que c'est là où je dis que bona responsabilité mo makasi et éviter bobanda kojouer rôle ya porte parole ya radio trottoir. Te wana elobami mwana bafamille politique. Non, au jour d'aujourd'hui, il faudrait pas qu'on laisse le chef de l'État faire des choses oyo ke lobi bato bakomituna baquestion que comment il en est arrivé là. Je crois que là où moi erreur to insuffisance ekoki kozala na botosi nyonso, tout on peut le faire remarquer au chef, et bien sûr que les autres cherchent plus à lire entre les lignes. Et na esprit ya kisongisongi, ozomona eya lokola mwasi na mobali bokutani, oyo amemi oyo na famille na bango, oyo mpe amemi oyo mosusu na famille na bango. Il y aura toujours tata mwasi moko na famille ya mobali oyo akoyaka toujours mpo abeta masolo moko bondira yebi vie ya mwasi wana kutu koleka na ye moko, comme mpe frère ya momi: ah, mais jo wana amonaka trop. Mpanzi moko na mpanzi moko boye na Bandal. Yakuza. Donc bima, donc prêtre de prêtre, ozomona. Or ayebi te ke nyonso to ya cadre ya droit de l'homme. Ozomona, mais voilà que mwa mikolo bomoni mpenza mwasi awa mingi obwaka soyi. Mwasi oyo bokilo aza koloba ye kutu, mais ntango mwasi ake na maternité aboti photocopie ya mwana te, photocopie kutu ya bokilo ya mobali sikoyo. C'est-à-dire mobali ya mare oyo azalaka contre momi wana. C'est-à-dire mare wana sikoyo ntango akomi na maternité mpo akende kotala mwana oyo bokilo na aboti. Donc akomi boye, ah, mais oyo photocopie ya chéri nanga na palette. Omoni match esili Tshitongo. Donc ozomona donc mariage na bino oyo. Donc eza avenir ya domaine ya Nzambe. Mais nous, nous sommes décidés à aller jusqu'au bout. Pendant 5 ans. Jusqu'au bout. Et quand on veut aller jusqu'au bout, on n'est pas là pour compter. Non, mais déjà, kotala calendrier te. Les torchons a brûlé après congrès ou tolingi te kotala calendrier la ménagère. Tozotala ndenge nini bana ndenge nini bakokende classe. Tozotala ndenge nini bandeko bazindi kotala livulu. Ne tozotala ndenge nini soda a difficile à nouer les deux bouts du mois. Tokotala ndenge nini fonctionnaire mokolo ya salaire ne mokolo ya souci kutu. Donc c'est ça le plus important pour nous. Le calendrier te tient de côté. Nous nous donnons beaucoup de chance. Nous donnons beaucoup de chance au chef de l'État. Nous espérons qu'avec sa vision et à laquelle nous nous greffons, avec nos petites idées, sûrement on va atteindre ne fût-ce que les environs, il y a une nation émergente, l'environnement wana, de façon à ce que biso pe lobby to participer à ce grand concert de nations en restant sur la note et avec la meilleure de voix qui soit. Donc c'est ça le plus important. Bozoluka peut-être pour chef de l'État à couvrir ba oyo ba kizabino na négativité pendant 18 ans. Tant ozoloba déjà salaire à fonctionnaire tout ça et ça ba méandre moko oyo ezalaki plus soulevé pendant que vous étiez en train de Eloko ya mawa eza nini? Pe perdre des âges. Parce que yo yebi mingi. 2002, de 2002 à 2019. Kasi. Lancement officiel. Pe perdre des âges, il y a 16 ans. Ouais. N'est-ce pas? Oui. Yo zolo ba 18 ans. Au moins déjà, on a besoin de bino, il faut faire très attention quand vous parlez. OK. Ozomona, c'est très important. Au début de 18 ans, au bosani que les gens ba tumo ba baraka ba pygmée ba nani tout ça ba vice-président na mboko. Donc bango pe na 18 ans olongoli bango. Présidence binoti. Te, nazo yebisa yo te, il y avait des gens qui ont géré des commissions na mboka oyo. Bango olongoli bango. Est-ce que bige yo a Josa nango lelo yo tango Kabila zwaka bokonzi. Hein? Âge na yo yo za vie na ye. Ouais. Eh oui, bien oh. Pourtant na tunyo âge na yo te. Mais rien qu'en te regardant, évident, okay. C'est évident que donc tant Kabila zaki bokonzi, nazaki mukolo na. Waki dia mukolo na. Na lelo. Na lelo quoi. Ouais. On comprend. Ouais. Donc il a sacrifié quelque chose dans sa vie. Omoni parce que yo ndenge oza wana boyere moko obeta tour na nyangwe moi kapela ovandi système. Na faux pas pe je ne te lâche pas go bima nango. Moki kinoa. Sikoyo mais ye sikoyo azanga yango. Ah donc ba borwa nyonso tout à vivre nango te. À vivre nango te. Oh moi mikate mo batiaka mwa na bandal. Oh tala kaka. Oh mabata rouge banini tout ça là. Ayebi na ba. Ayebi mabata rouge. Ba nyao wana ba griffe. Bon voilà. Ozomona. Boko mboye to so na kikino. Alors sikoyo yo nyonso to ano yebi. Tala sikoyo niveau sacrifice muninga sali. Les excuses te. Masali ya mingi, hein. La preuve est que tala courage oza nango ozoloba, c'est ça la démocratie. La RDC, plus de 500 chaînes de télévision et de radio. Les médias en ligne, n'en parlons pas. Tout ça, nos émissions. Tant que ça, ici, ça montage, titre, que vous poto. Donc, bamba titre, mo, bo, yo, yo, mo, yebi. Te, yo, yebi. Oyebi ka titre, ocha. Elle est comme vite. Ozomona. Oyebi, mo, yebi titre, ocha. Donc, ozomona, démocratie. Qui aujourd'hui c'est la denrée la plus accessible en RDC. Des élections, alternance pacifique. Civilisé. Oyebi nga na boule na nga mpenza boye, Claude Marshal azalaki président ya république. Ah, bongo alternance civilisée te. Ka yango oyo bato nakoyebisa yo. Otiaki yanke trop na politique. Nakoyebisa yo wana na boule na nga vraiment. Eh, na boule no Claude Marshal. Ah, na sacrifier ba makambo tout. Sikoyo bino bolingi bondima mpe bato te. Donc nga mpe naza constitution. Eh, tika biloko ya constitution tika. Nga nazoloba na Claude Yo boule na yo. Nga na boule na ngai. Eh. Ke na sacrifier makambo nyonso tout, eh, banyangwe, bakapela, ba ya pembe, banini, te, ba makambo tout wana. Visibilité. Makambo tout. Mais na kuzu pe. Ozomona te. Yoka nsima rais ata teli ba continuer ba kota na boîte ya VIP. Non non. So tolingi bana bokamo na bokakwekela ozomona. Na sa nzete. Ya bloc. Oui, na mutu te. Eh. Na koba te. Ozomona. Donc nyonso to wanso ko non yo tika nanu na rien nga na odie te. Mais ye tala sikoyo se dépasser. Donc aza bina véritable muntu mukwabo ozo comprendre. Donc tokende gauche tokende droite. Oyebi, le chef de l'État dit quelque chose de très important il n'y a pas très longtemps. Je crois que c'était peu avant à voyager ou dans l'un de ses voyages à Lobi. Ce n'est que quand on arrive, j'essaie de dire à peu près ce qu'il avait dit. C'est en arrivant à des fonctions que l'on occupe aujourd'hui qu'on se rend compte que hier, notre discours par rapport à ceux qui étaient à ces postes ici n'était basé que sur des préjugés. Et eloko ezoboma awa awa ezali bazuzi ya kwa balabala. Bato bazaka bayebi histoire ya bato nyonso to avenir. Jugement par défaut toujours. Ozomona soki moto asombeli tia sika ono omoni Joana akomani moto ya ba maison. So pe mwa ya bien. Baleki na momi moko ya pemba otia omokende ba Dubai bani, ah, petit wana vraiment Showbiz. soka na ngandele te. O mwa moto akomobongisa paye na ye, ah, boyebi ke Joana frappe makasi na compagnie na bango, kala te boka bakanga ye. Donc ozomona. Donc nous devons assumer notre présent pour prétendre demain. Mais qu'est-ce qui est ça là qui na Lubumbashi? Avoir quelque chose, c'est ça quoi. Na Lubumbashi, tomoni maman tension bandi kande bolo ba tension, tension ba déclaration na bino pelisa moto après bozo nisima. Te bina zo nga sima tinga ga esprit takinga. Tomoni wa wa o. Nga takinga. Bon, et o éclairer no ba takinga éclairer no ba tout. Nini elekaki na Lubumbashi po toko moyoka o Raïs Fazonga na 2023 constitution boyité. Te wana omoni ko eza motema mabe. Ozomona, nous nous sommes à Lubumbashi, na oto lobaki autocritique, nous remettre en question. Nous avons plus parlé du retour sur Sur la scène. scène politique. Voilà, tolobaki te retour ya Raïs na palais de la Mais nation. interprétation ya mwana te. Mais mabe kasi ya mwana te. Retour ya scène, Mabe, balobi ma- abimaki ma- wapi? Po depuis toujours abengaka ba chef ya ba institution, abengaka ba Na animateur ya abe, atikala institution. kobenga Na chef. kinga kati Non, non. comme ba membre ya Atikala FCC. kobenga chef institution te. Abengaka ba partisan na ye, ba militant na ye. Il s'avère que ce dernier, dans le public, ils occupent des fonctions. Animateurs des institutions. Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Qui vont aller donner, de rendre compte à un... Bako rendre compte te, parce que yemda signer ordonnance te. Bake ko sola makambo ya lingomba, ya lingomba na biso. Ozomona. Nano yoka te o nano kuta te nganga zoyeba na pharmacie. Nganga abima na pharmacie. Nganga kisi. Nganga kisi abima na pharmacie. Nano mona ngo te. Abeli. Nano yoka te sango azobela sida. Taka nganga nzambe abela sida. Yeba momi te. Te, mais abela sida. Ozomona. Hein? To religieuse moko abotaki. Tonga na famille nanga benda père nanga dépassa mbongo ebele pona ba cousin, ba oncle nanga ba sango, ba abbé, ba nini. Lelo mingi ba ba père de famille nombreuse. Ozomona. Donc nganga azobima na pharmacie. Elakisini. Elingi elakisa que c'est normal. Yo oza ndeko na ngai to toa lingomba moko, quand on se voit, soki tokumisaka avec club, eza réunion avec club, badirigeant avec club, peu importe soki ozalaka magistrat, soki ozalaka médecin et compagnie, ntango tokutani na masolo eza avec club. Donc bakutanaka na Kinga Kati na bula FCC. Mais c'est son droit, parce que motu nyonso, tout quand il va se retrouver devant l'urne, c'est avec une idéologie politique, yango nde koguide choix na ye. Est-ce possible Joseph Kabila peut revenir dans ce pays pour postuler étant président de la République? Maza congolais. La constitution ba, est prévoit. Mais oui, baitalien kutu tozomona awa nano kutu bazwi nationalité congolaise te, bazoprétendre kozala ti baopposant na mboka na biso. Ozomona bongo ye mwana mboka te. Yo banda okumisa ye, banda. Je l'ai jamais fait, luka image. Bozalaka famille politique moko. Oh papa, est ce que oyebaka ke Satan auta lifelo te? Satan auta lola te. Bondimaka ye ndenge? Obi. Ta boyebaka aza. Mais usurpation nano mwana te, fraude. Moto bozalaka ta bis bosola bien, ntango bangando bakoti, batie maboko. Tony Machela, il me fait revenir la belle Kinshasa. Ouais. Donc ngando mpenza akangi ye, mais jo yango peut-être grand mbanga na kati ya nini oyo, na kati ya bis parlementaire beaucoup. Parlementaire donc ya Lianza Kosa. Non, mais c'est que bino bokotisaki bainfiltré trop. Non, oyeba ndenge nini, non. Yango emema bino na. On vous croit sur parole. Yo na 2004 oyebaki bato mosusu, oyebaka bango te. On vous croit sur parole, le reste ezali yo na conscience na yo, parce que boloko oyo eleki Makala to Luzumu to Buluo, ezaka conscience na yo. Mais bato ozo accuser baitalien, baopposant, tout ça. Na accuse te. Bon, na longwe. Nani ya kotanga mingi constitution, surtout article 10 fin. La nationalité est exclusive. Ah, oza mayele. Boza ebele na kati, merci. Boza ebele mpe na kati wana, même na classe dirigeante ebele mpe baa bacongolais te. Oyebi yango, na 2017 awa totomona liste oyo ebimaka, mais. Leki na ngai, ndeko na ngai, oyebi ke Yesu azalaka na 12 apôtres, mais jour akende libela, atikaka 11 saint na mokili, 12e akenda. Ti lelo tambola, eza na bakatholike oyo na baprotestant, ata wapi osoka paroisse moko Saint Judas ezalaka te. Pourtant toyebi ke Dieu est miséricordieux, Dieu pardonne tout. Si c'est par lui que devait s'accomplir la parole, mais qu'est-ce qui fait que ti lelo oyo parmi les saints azalaka te? Est ce que okolukela biso disposition ata na émission prochaine oyo ezopesa accord na Joseph Kabila ke après baélection oyo ya ye deux mandats kopostule lisusu? Yoka, on parle de mandats successifs. Ici, il n'y a plus de mandats successifs. Et le fait d'être même sénateur à vie, hein, il peut bien s'en débarrasser. C'est pas une obligation. Écoutez, en France, pour avoir été chef de l'État, aux autres d'office membre, je crois, il y a Conseil constitutionnel. Constitutionnel. Mais on a vu Sarkozy y renoncer. Malheureusement, au niveau de la primaire, dans le regroupement politique na bango, n'est-ce pas bakasaki ye? Et là, ça va. Et puis, Congo eza mboka moko compliqué. Omona moto pena na téléphone azotala photo ya Clinton, Barack Obama, na Bush. Hein? Na Trump. Ah, omoni ermo bamoni il y a pas très longtemps, Macron avait décidé que c'était Sarkozy qui devait le représenter. L'intronisation, il y a empereur du Japon, ce que Salamaka. Ou ça, tout le monde, Macron, Bazana, na Hollande. Na Hollande ou Sarkozy. Ah, oh là, ça va. Où on voit au Ghana 3, 4 présidents Batelemi. Bien sûr que Rawlings peut-être lingala lingake mingi te parce que baraka ba président mosusu bazalaka liboso na ye. Là, ça va. Mais awa Fatshi na Kabila bakutana na Fatshi. Problème. Mwa vers Nsamba. Oh, bomoni. Akesala rapport. Mais bino bomemaka déjà, oyebi, surtout yo Claude Machala, oyebi ke bato bamonaka bongo, bazongaka nsima, batali discours ya Etienne Tshisekedi contre Kabila, batali discours ya Claude Machala ntango jour makambo bake kobebisa nini, interfédéral ya PPRD. Yo yebi makambo yo mo oloba, siko bato batalaka boye lelo Claude Machala. Boyokanisi na wanga nango chef de l'État. C'est la sorcellerie. Non, mais justement, Monique, wana babata bula dimi. Ozoka, wana bata bula dimi. Un Claude Machala lelo omoni. Wana eza bula dimi. Ok, wana dans la journée na bula dimi, faut bouleka ndenge wana. Chef de l'État ye moko mokolo investiture na ye. N'est-ce pas kaloba que non, ngai oyo nazalaki suka na adversaire ya Joseph Kabila Kabange, mais tala lelo oyo ensemble nde tokoki kotonga mboka na biso. Ye alobaki yango ti nga aza kabiliste wana eyebani. Ok, donc kokanisa te ke oh, ngai na flatteur te. Problème ezali eza intérêt ya mboka. Yango nalobaki ke lisolo ya V Club kobetela kende kobeta yango esika ya Daring te, ya Daring surtout kokoma esika Fibo te. Omoni, parce que Nzambe kaka ayebi ou soit système wazeko azala na mbango. Ocomprendre, awa eza likambo ya léopard. Omoni, namoni bien ke Kabananga nde efo atya bi. Opesika. Fo napesa passe parce que linzanza efo ezonga mboka. Ozo comprendre? Mais moi ba ke moto aloba non, ke moto aloba wana eza kindoki te. Ye nde aza ndoki. Mingando kutu babala, babota, bafutela bango mpe bambongo ya libala. Bandoki bango bapasteur, bapasteur bakoma baféticheur. Claude Machala mpe akoma mpe kondima UDPS na bokonzi. Non, koloba te UDPS na bokonzi. Kasi nga naza kabiliste non, aza chef de l'État, c'est le chef de nous tous, c'est mon issu chef de l'UDPS. Mais où est le problème? Ancien candidat de l'UDPS. Mais où est le problème? Aujourd'hui composé candidat ya CACH. Mais où est le problème? Où est le problème? Eza lokola lelo oyo, hein? Napesa exemple moko tout à fait banal. Oyebi ke batiaka pondu na taba esika moko te, mais na mesa mpe nde okuta balambi badi, sani moko eza ya pondu, sani moko ya taba. Ozo comprendre? Basangani mpo na bibembe. Te. Bakufi bango nyonso. Omoni ke wabul dimi, bul ya dimi. Soko obengisaki nga na émission na yo, okanisi nga na flatteur te. Tu vois, j'ai pas le gabarit d'un renard, moi. Et so tobengisaki, tobai koloba. Et d'ailleurs, le fromage, ce n'est pas dans mes habitudes alimentaires. Nanga na flatteur te. Omoni, ogarde posture ya kabilisme. Et je suis le kabiliste permanent. Ah, ok. Et puis bokanisaka te na bajo mosusu bakanisi ke mpo bakendaka Kingakati ntongo midi mpoka, bango nde bavrai kabiliste. Rien. Eyo bakataka. Omoni, mutu abombani aleki na mayele. Justement, bato ebele balobaka ndenge Claude Machala motu antaba. Oganga trop, ti ogangaka trop mpona Kabila, mais bapesaka yo fonction moko ya monene te na PPRD, mais ozalaka fidèle. Talaka ndenge naza. Kasi ambinga aza, oza partenaire, oza producteur, ozala na bambongo no bandaka. Naka producteur te, moni nayi mécène. Mécène kaka. Ouais. Arrêtez de vouloir un peu banaliser la musique. Ok. Te, bayebi kwa moto. Non, naza moto mbongo te. Nabundanaka nde mpo bana nanga balala nzala. Yango esalaka ozala propre. Te, naka propre te. Mbongo ezali, mais fonction. Fonction eza nini? Mais le fait d'être citoyen, c'est déjà une fonction. Efai tomona mpe ata ministère, ata mwa vice ministère. Baministre mosusu baza de baministre. Zwa etya ye pembeni na ngai. Reconnaissance politique ozwa yango te, remerciement, oza loyal. CV na ngai. Oza loyal. Wana besoin ya CV na ngai. Sur le plan politique. Oza na besoin ya CV na ngai. Mashala. Oza oyebi âge na ngai d'abord? Ntango déjà obeti liso bamarai. Te, oyebi âge na ngai na yo déjà? Nayebi te. Moi, c'est pratiquement la soixantaine. Ok. Eloko ya liboso, kolanda aspect o te. Ozomona oyo eza un bon sportif. Oyo eza oyo ya depuis bomwana. Omoni, so tobandi Cendrillon to na bana mike. Donc ndenge naza boye, depuis nabotama ezalaka kaka boye. Jamais okomona na matokolo to nakomi mapekalo ndire cadre mwinda pétrole, jamais. Ombunzu to nini te, rien, masebe, tout ça, rien. Ozomona, et j'ai eu la chance d'avoir de beaux enfants et sur mais bana na ngai, j'ai six diplômes d'université. Mwana na ngai liboso ya médecin. Ok, félicitations. On comprendre. Donc fonction, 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 ah. Eya bato mingi ya bana bafonction, boyebi na bino bango te. Bo bana natangisi bango ndenge nini? Na matolo to na greco? Elingi esala mpe biso bien. Vous devez, oh, yo so be excellence eza mabe. Bapreso batoyi na Kinshasa, bagrand prêtre. Bagrand prêtre. Batondi awa. Toyebi, quand nous vécûmes, est ce que vous vécûtes? Ok. Kinoiserie. Nga na mwana ya collège Albert Premier. Ah bon? Ah oui, j'ai terminé mes études à l'Institut du Mwamba. Donc ozomona. Déjà à la colline. Université nasisa na ba 87. Yo na 87, talaka ata mosu obotama ye na te. Ke nazalaki. Ozalaki, mais talaka oyi na forme nini? Donc ere ozoganga tosala mpona bana osokolo ozoboya. Yo vide université. Nga na vide université. Donc vous devez respecter loba souverain binadama, les gars qui ont vécu. Vous comprendre. Donc je suis pas millionnaire, je sais seulement d'être propre et je suis fidèle. Est ce que bato nyonso tu oyo tomonaka bakendaka ndako ya Nzambe, est ce que kombo na bango bakokomaka yango un jour dans la Bible? Tovia na moto ya motema malamu bino balabala na bino wana, est ce que ya kopumbwa ndenge mama Maria apumbwaka, to système kaka ya morgue ya cinquantenaire et puis nécropole entre ciel et terre? Ozomona, la vie eza nde ndenge wana, asalaka na ngonga oapprécia nini. Claude Machala, to bazo signaler n'est pas réalisateur qui est commis na chute émission. En tout cas, cette émission est réalisée par Chaton Kolo. Zo bazo signaler d'être comme na souka, tozo chuter, mais tozo ngela no mambo inondation. Certes lobela ki mwa muke, mais tant lelo inondation ezo salama partout du jour au lendemain. Tolali, tolamuki, soki mvula ebeti, fo bato bakufa mwa nini. Bino bato mpe mpo bino boza exclu te, mpo bino mpe bozodirige, est ce que bozomona makambo oyo eyosenga nini mpo bainondation oyo esila? Et puis message na yo na bafamille victime ekozala nini? D'abord, je commencerai par présenter mes condoléances na bavictime nyonso to ya inondation esalami na Kinshasa, ezala côté ya Lalu, Nsangamamba, ezala Salongo, nzela Livulu. Na ata koyebi soki ngai nasisi bahumanité na ngai na nasala école secondaire na ngai na Institut du Mwamba. Donc eza nzela oyo nayebi bien, nayebi ke lubwaku wana ebandi ngai naza na ba deuxième CO. Eya lubwaku ya lelo te, et je pense qu'il y a eu un très grand travail oyo ezalaka réalisé ntango ya Mobutu. Et on demanda aux gens justement d'éviter de construire tina Sekuna. Malheureusement, l'État avait lâché le contrôle. Les gens ont fait ce qu'ils ont fait et c'est déplorable. Bandeko bawe baperdre biloko, lelo ba basinistré, eza mwa pasi. Et de cœur, je suis avec eux. Au Kasaï, plus de 750 maisons emportées par la pluie, plus d'une vingtaine de morts. Na nord et sud Ubangi, la même Là chose. Même, n'en parlons pas. Na province orientale aussi, au Bas-Congo aussi. Et il y a même la régie de voies maritimes. Oui, PC alerte que les eaux du fleuve sont en train d'augmenter d'une manière anormale. Et on demande à ce que tous ceux-là qui ont construit le long de grandes rivières et certains affluents et confluents du fleuve Congo, baluka, ba évacuer. Donc c'est un phénomène lié au changement climatique, la mauvaise urbanisation. C'est tout ça. Et donc c'est un phénomène qui ne touche pas que la RDC, parce qu'au Kenya, on il y a déplore inondation. des centaines de morts, rien que dans Nairobi. Et nous avons le Kenya, nous avons le Cameroun. Le Gabon, le Congo-Brazzaville, Brazza ezali touché parce que la cité de Kinkele, hein, toutes les belles maisons que Sassou avait fait construire, les ali vraiment menacées. Donc c'est pas quelque chose ezaka lié na Congo. Donc à tous mes frères africains, toko présenter ba condoléances. Mais il faudrait que l'État ait la responsabilité na ye à veiller sur l'urbanisation, les constructions anarchiques. Aménagement du territoire. Et voilà. Quand on parle de Kin Bopeto, c'est bien beau, mais Bopeto, ça doit partir du mental des gens. Ça ne sert à rien de déboucher les caniveaux, les caniveaux pour laisser les sables en aval, alors qu'en amont, on n'a rien fait. C'est ça. Donc, Pambate, ça devient de la propagande. Et nous ne sommes plus prêts à accepter n'importe quelle forme de propagande. Et Tolinginde, Tomona, s'il faudrait peut-être projeter le déplacement de la ville ou de certaines villes vers des lieux un peu plus sécurisés et sécurisants, pourquoi pas. Donc, c'est un phénomène lié et à la nature et à la mauvaise gestion de notre espace et de notre environnement. C'est ça. Toza coffre biso dans le centre-ville, totiki par exemple, Kole, ba nini nyonso et wana, même là où biso nous pas. sommes, tozo y vivre dans quel état? C'est ça. C'est ça le problème. Je vous dirais que Urbanisme les pose milieux problème. où il y a moins d'intellectuels, c'est les milieux les plus propres. Va dans nos villages, les villages sont très propres. Mais il y a qu'est-ce qu'il y a français? Ah, compliqué. Compliqué. Claude Machala est chité. Mais une chose, en tout cas, limbisanga ezozonga kaka. Claude Machala aujourd'hui compose avec Félix Tshisekedi. En tout cas, question on répondait à bien été. En tout cas, soko kosilika olimbisanga, mais nazongi kaka na image wana. Ah, silika poil. Batumbi PPRD na bato ya IDPS. Claude Machala ye asali déclaration na TV andima te. Abi, mais ça c'est quel parti politique? Abi ba vieux oyo tozaki bana mike bazo gérer ka. Bazo bazo linga ba gérer ka. Ti lelo bazo tika politique te. C'est quoi ça au juste? Est-ce que Tshisekedi alamuki lelo Etienne akuti Claude Machala abeteli Fachi maboko pour réussir esika moko. Awa sepela na. Na sepela na nga. Yezu kutu mwana Nzambe, tango mopostole na kataka litoi. Moko ya basoda ba Yuda litoi. Mais Yezu azongisaka yango. Pourtant ndenge azongisaka litoi wana akosala pe miracle alingwe na ye. Matikaka liloba ya papa na ye et s'accomplir. Vous comprendre. Donc, il est question de travailler pour l'intérêt du Congo. Et le chef de l'État lui-même a été plus que clair quand il dit que nous ne sommes pas appelés comme ça à nous embrasser sur la bouche. Mais nous sommes appelés à travailler ensemble. Vous comprenez? Il y a tout le monde qui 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 a mibale ya misato na kombo ya mutu na cadre ya lisolo moko ya faux, bango nde basala makelele ya trop. Ozomona? Pe ya mutu mosusu oyo akutanaka ta nganda boye. Il faut lokaka lisolo moko boye ya faux boye, de façon à ce qu'à se rendre intéressant, hein? Aleko mwa turbo moko boye. Ozomona? Dans la Mais stratégie. tant on vérifie boye, nzoka yaki na profiter pe Sodrigo, ozomona? Hein? Azwa. Donc, il y a un cadre ya Greco a frappé yo comprendre te. Ozomona? Donc le chef de l'État lobi, on n'est pas obligé de s'embrasser sur la bouche, mais on est obligé de travailler pour le Congo. Non, mais Et on a peut-être travaillé que pour le Obama Congo. ba sanction, il a protégé bino na ba sanction ya libanda. Qui a été sanctionné? Ba mok ba ndambu, ba Non. Eh, ba musu ba sanctionna bango awa awa. Tant musu akanika na compte na M-Pesa. Ah. Mais oui. Libanda ya kati te. Bato ba gérer belé bon. Ah, mais ya mbongo ya l'État, ya, autant autant Alpha la yiba. Te, mais toyebi bango bato mi ba Non. immeuble belé. Il paraît. Il paraît. Tu sais, à l'époque, bah, ça, parce que Mobutu a 15 millions de dollars. Mais tout Mobutu a d'ailleurs, tout le monde a que, mais combien on a, Bah, quand on a bah, on a Belgique. retrouvé 5 millions de dollars en Suisse. Ça va aventure à bon. Qu'est-ce qu'on n'avait pas raconté sur Mobutu? Laurent Gbagbo, on le met à la CPI, mais on constate que ce type n'avait même pas un franc ou un euro dans une banque européenne. Moi, là, quand on a la banque na Côte d'Ivoire. Bino ba Congolais nde botiaka botondisa ba banque ya Europe. En tout cas, ngai Nakozala na mwa compte na nga moko quelque part awa, mais mingimingi kaka na bareseau mobile, Orange Money. Tala kaka mare moko tata mwasi moko ya Kingasani ase déplace ntina Gombe mpo napesa 20 $ to oncle moko kota Kisenso aye ati bama campagne mpo napesa 30 $. Omoni, mpo motu lokola moi, j'ai de la famille partout, ocomprendre. Donc nga lokola moto ataba zongo à part, omoni, nga na moto oyo nayebi nini tomboka, nayebi nini bikiedi, nayebi nini biscotte, nayebi nini caviar, nayebi caviar. Moni, na moto oyo namela agene, namela nzamba, lokola mpe namelaka champagne. Ozomona, ngai na moto oyo nayebi nini kolala nzala, nini ma ya lobo. Mais basanction oyo chef de l'État azobomba bino, toyebi ke Abombi nani? Abombi motu te. Azosenga baenlever. Te, mais presque ayebi ya basanction moko injuste. Mais ntango ayaki na opposition, asalaki yango te. Mais c'est normal, il n'avait pas de pouvoir. Azalaki. Ye au moins aza na chance oyo yake bazolakisa ye mino na badongolo meso wana. Mais na kokebisa ye, eloba je crois Sékou Touré: quand les Occidentaux bazokumisa ya trop, fais très attention. On comprendre problème ya baoccidentaux, likambo ya code, mais le nouveau code minier, c'est ça. Toyebi na biso yango, ye moko mpe chef de l'État yebi yango. Mais bobengana ndeko mona Congo, botia ye persona non grata, hein? Scott Campbell ya Human Rights Watch oyo abimisaka rapport ya crime contre l'humanité na affaire opération Likofi. Bosupporta bachoc te ya ba ONG ya badroit de l'homme. Ti lelo bofustigeaka yango kaka. Est ce que lelo bokondima quand même ke botika mpe ba ONG wana esala mosala nango, evanda na kati? Parce que bino bozalaki so balobi kaka eloko, bobomi, bobengani. Mais mpo na nini bakoloba rien sur ce qui se passe en Palestine, sur ce qui se passe en Syrie, sur ce qui se passe au jour d'aujourd'hui aux États-Unis par rapport aux Noirs? Hong Kong na Chine mpe kuna problème. Non, mais pourquoi on ne dit pas, on ne dit rien sur tout ça, kaka sur la RDC? Boza miroir ti. Hein? Lelo oyo ba ONG na bino awa, baCAJ, banini boye na boye, tomoni bango na livulu te, tomoni bango na nzela ya lalu te, tomoni bango na nsanga mamba te. Tomoni président ya République ye moko na molongani na ye bakiti livulu. Totikali komona te o ngai motu ya ACAJ, o ngai motu ya La Voix de Sans Voix. Tomoni ata motu moko te. Ya wana, il faut bocomprendre ke bana ba baextro bondo. Voix de Sans Voix badérangeaka bino depuis? Te, badérangeaka biso. Depuis Kushebe azalaka. Te, bongo sikoyo bandeko badaye na livulu, bango nde ba Sans Voix vraiment. Mpa bibembe mosusu ti sikoyo ebimi na sa mabele te. Ba ONG na kibudi kibudi wana sikoyo. Kibudi kibudi, ONG droit de l'homme. Bakibudi kibudi yango wana, ba ONG wana te, tomona bango te. Wana droit de l'homme. Hein? Ouais, tomona bango te. Mais droit de l'homme, c'est quoi? C'est la sécurité. Droit de l'homme, c'est quoi? Savoir un bon abri. Vivre dans un bon environnement. Humanisme. Même être protégé par l'État. Quand on dit que l'État assure la sécurité des personnes et de leurs biens, elakisi nini? Voilà, Claude Machala, tokomi na suka ya émission. Malheureusement, les bonnes choses ne durent pas, mais quand même une heure, c'est suffisant. Claude Machala, pesa message moko ya bato nyonso baolanda yo. Peut-être oza na message moko topose yo na émission te, mais os'adresse na bato tu baolanda yo, bayeba nini osengi na bango. Te, na osenga bango qu'ils fassent confiance à la coalition et le Congo d'abord, et c'est ça notre patrimoine commun. On doit vraiment se faire violence de façon à ce que victoire oyo alobi ezala victoire ya biso banso. Topesa chance te na baoyo balingi bamona kaka tokabwana, topasaka plus de temps koswana, kobunda. Je pense que mwa ndambo ya énergie toza nango, tobatela yango pour reconstruire notre pays. Eloba mokonzi ya mboka: on n'est peut-être pas obligé de s'embrasser sur la bouche, on est obligé de travailler ensemble. Donc topesa chance te na bandoki. Bandoki nde baopposant to batalibanda? Sikoyo pour le moment opposition eza te na Congo. Te, opposition eza. Est ce que yo bando ondima na UDPS na opposition? Na pour le moment opposition eza nango te. Bongo Lamuka? Ah, Lamuka nde nini? Di mwana Lamuka, nani aza leader na Lamuka? Mozito azwa lobi. Tala ndenge émission ezokota. Nakoya kobenga Jekoko pamba ntango ntango akoma Mozito. Soki Jekoko ayoki yo, oyebika Jekoko azalaka moto ya makambo ebele, okozwa problème na Jekoko. Oyebi Jekoko te, bongo oseka nini? Seka oyebi likambo. Lelo oyo ondimi Jekoko? Oh, mais Jekoko aza leki na nga, oyeba yango te, tuna ye. Ntango alongwe PPRD? Est ce que ngai tuna Jekoko, akoyebisa yo. Jekoko aza leki na ngai ya palais. Honorable Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo. Alors yo sikoyo ntango obeta lisolo ya Mozito, soki Jekoko alandi yo, ozwa. Abimisa bapreuve te malheureusement, parce que basenga abimisa bapreuve malamu, ebima te. Olobi banini? Te, mais yo olobi Jeko, biso toyebi ke Jekoko aloba mambo bapale 300 maison, mais emonana te. Omoni koyebi. Bapreuve emonana te, koyebi. Mais bokondima mpe ke Mozito atravaille na bino, astabilise économie. Est ce que oyebi ke Satan, oyebi ke Satan asilisa bafuta banyongo? Satan aza kosala epa Nzambe te. Amafutela bino. Wapi? Tika biloko. La bonne politique na primature, on garde l'image ya Oh, bakolamba kilebu na primature kuna. Claude Mashala ndenge azoboya kaka boye, ndenge mpe na FCC baboyanaka kaka boye, boboyanaka. Kaka te. Na FCC mikolo oyo todécider ke botya na se. Te, so todétecte kaka oza susu correct te, tobengani yo, parce que on n'a plus besoin d'opportuniste quoi. Tolingi susu te moto aye na ntongo na poko ayenda azwi nyonso. Tolingi susu baventure wana. Toza na mposa babengo mpe na Kinga Kati na baréunion oyo wana. Te, ngai Kinga Kati, ngai nakendaka na nga privé. Ngai okende na parc, tokende parc. Ngai nakendaka na ngai. Ota mosusu na parc ya Mère Olive. Parc ebandi depuis quand? Te, mais est ce que oyo okendaka chez China Rambo? Toka nayebisa, parc ebandi depuis quand? Kaka lobilobi awa te. Mais yo okendaka déjà. Eza te, eza te okendaka, eza te okenda mpo okendaka Kinga Kati nde oza kabiliste. La meilleure église, c'est ton cœur. Voilà, c'était Claude Machala. Le reste, c'est l'hypocrisie. Boni te baza kokende ntongo midi pokwa kuna, ils ont fini par trahir. Mais oui. On doit cleaner, hein, le PPRD et le FCC. Non, c'est pas qu'on doit cleaner. Ce que tu constates, désormais décision eza nde yango wana. So toconstate koya sous clair te, biso mo tobengano sikoyo. Mais boko bosalaka mpe batricage, botrikela Bahati. Bahati nde nani? Lukwebo, botrikela ye akóma na Sénat, botrikele, bokoseli momo epa rais. Yo wana yebisa yo, oyeba histoire ya bato mosusu ezala bien te tobetango na baémission. Totika bango na conscience na bango. Yango nalobaki ya ici, il y a pas meilleure prison justice que votre propre. Puissance ya lilobeleki ya lisasi. Voilà, tozongisi parole po Vraiment, oyebi tosali émission bien, mais obebisi. Nani? Otala bakombo ya bajo mosusu, tala kaka. Ah, osisi te. Ah, vraiment. Claude Machar todébordé. Oyebi nasepelaki na émission no, mais odécevoir. Na suka nde ebebisi mpo nalobi ke botrahisa Bahati Lukwebo. Babor mosusu obeti. Neti bor nini? Ezongana, oza libre, oyo eza politique. Chateau, opesa biso kaka une minute. Oyebi omoni na nyama, ntango babomaka nyama ya na mbuma moko ya moke. Kambulu. Soki epanzani na kati ya nyama. Pancréas. Ebebisi. Musuni. Musuni quoi. Siko neti nini ya mabe te? Mais boro no tobeta te. Trahison. Te, boro te, boro kombo no totanga wana. Natangi bakombo mibale esali yo mpasi, eza Bahati na Muzito. Te, kombo totanga wana ya suka. Bahati. Eza lokola olobi omoni makambo oyo bakomaka na bamire, kosuba wa te. Te, makambo bakoma mpenza na bamire wana. Cette parcelle n'est pas. Omoni makambo bakoma na bamire, na batinel wana, yango nde otoloba. Claude Machala. Comprenez, c'est vraiment un vrai Quinois et il était à l'aise sur ces plateaux. Je pense qu'il n'est pas lésé. Donc c'est ça notre mission. Soki tokei na baquestion oyo bajournaliste mosusu babangaka, ezalaka kaka mpo tobimisa moto mpe vérité. Mpo soki ozobanga invité, akoloba ne vérité te. Donc biso tokendaka bongo parce que boyebi CV na biso. Ata toyembi nani, tozalaka toujours journaliste. Claude Mashala, nayebi ke passage oyo eza ya suka te, bien que eza ya liboso mpona émission Politique Info. À chaque fois qu'il y aura actualité, kolemba biso te, tobengaka yo oya, mpo tozalaka na posa ya babon parler et surtout bato balobaka sans froid. Et voilà, merci na Odette Les Salamegan depuis Switzerland. Merci à Chaton Kola à la réalisation de cette émission. Franck Stemay, le top manager de cette chaîne Africa Info. Merci à vous tous. Merci comme ça à Siamoulex Aigle Noir. En tout cas, vous étiez nombreux, Guélon Poutou depuis Afrique du Sud. Vous et moi, nous allons nous retrouver très prochainement. Ndenge ka toloba peuple congolais, mi bundela poso mi bundeli te muto bundelo azate. Donc puissance ya liloba eleki ya lisasi. Botikala malamu, tokutani mbala nsima. Bye. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te, ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice, bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment, hein? Ah, solution déjà ezwama ti, solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Solution na soir. Tomate na podium. Osisango bongo koka te, tono talo kutu elengi pete. Maxi Bio Café, nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire, podium na podium, pakalo ye azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio Café original, café original. Bandeko, tomela yango, tomela yango mpona sante na biso. Ezali bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba. Site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala. Twende X Bass Marandura. Frank Stemay.